Lelo nde boponami ya bazuzi basatu ya Cour constitutionnelle na bobeti dzeke bosengeli kosalama na Ekolo Congo democratique. Mokambi ya Cour eye, Dieudonne Kalubi, mpe zuzi mosusu Prince Funga batiami pembeni. Bakima bitumba koleka 14 babomamaki lobi na basimba mindoki bafundami kozala ba Codeco na camp ya Loda pene na Fataki na territoire ya Djugu na Ituri, elobi lisanga KST. Societe civile na Djugu ebakisi ete batomboki babandaki mpe bitumba na camp ya basoda pene na Fataki. Bana libwa bazali kati na bawei. Mbulamatari ya Congo-Brazzaville epesi mbongo pene ya ba milliards 2 na ba compagnies 16 ya mike mike eye ezali ya bato bango moko mpo na kosunga bango. Bato yango bakozwa mpe mateya mpo na koyekola kotambwisa malamu ba compagnies na bango. Bakonzi ya Kigali batelemisi naino momekano mpo na bonzenga to Miss Rwanda mpo na bokangami ya Dieudonne Ishimwe oyo azalaki kobongisa maponami maye ya mwasi aleki kitoko. Afundami kotungisa basi mpo na kosangisa nzoto na bango.